yenge keno na libota, yenge keno bambuta, yenge keno banengwa, pe bandeko banso na esika oyo bazami mikola lelo baza kolanda biso, epesi bino bayenge balosako na bino. Lelo biso oyo toza na kati ya ngomba elongo na bandeko banso bozali komona po lelo eza mokolo monene oyo biso nyonso tokutani awa na ngomba mpona kobelela milimo bakoko na biso oyo bango basalaki ntango na bango mpe basala mpe ntango oyo ya biso. Yango moni lelo biso na bandeko banso tosangani na ngonga oyo tokutani mikolo lelo ya le 9 septembre tokangamaki bana na ngonga ya 9 nde tokutani awa mpona kobelela milimo kobelela mpeve ya Kongo ya bakoko na biso ekiki na biso bana ya bilaka oyo tata Mvuluzi Kimbangu alakaki na batata oyo ya biso bapesaka bango mokongo ya bana ya bilaka bakobotama. Bana ya bilaka ngo ezali biso ezali bino bozotala biso oyo ti lelo nano bozana ya kolala bolamuka bandeko na biso po tosangisa ikoni wana elongo po topelisa moto po tobelela bakoko na biso bandeko na bino tosi tolakisi nzela boyeba kolanda po tosangisa moto wana elongo po toyeba kobelela nzambe bakoko na biso na nzela tata Mvuluzi Kimbangu azali mobikisi na biso bayindo mpe mobongisi ya mokili mobimba. Mongongo boza koyoka eza mongongo ya mwana ndeko na bino na kombo ya Leyu ya Bwamutala. Biso tozali mokutani ya papa ya Bwamutala pena ya mama Fatou ya Bisambi. Biso tozali moboti mobokoli ya Fatima ya Fatima pena oya Mantebe. Nde toza na kati ya Munzanzi na Zania. Awa tozali na ngomba oyo tobenga yango na lokota fimbu na nge na Table Mountain. Nde esika tokobelela milimo ya bakoko na biso elongo na koko Shaka Zulu, elongo na Batubiko, elongo na Nenga Muzamu baide na kombo ya Wilima Dikizela Mandela, elongo na koko Ani, elongo na koko Nzekani, elongo na koko Senganga Kona, elongo na koko Ngomani, elongo na Nebemba Zulu. Nde tozobela bango na kati ya Munzanzi po biso kozali babena Kongo. Tondi bino tokumisi na kombo balongo telebi ingeta matondo mingi ndawa bino ikumwe mbelo kolombelo na boto mikongo na tata ngeli loho yepe kolombelo ndebo epe na mama nse wale lokonda lelo eza le 9 eza mokolo ya motu ya makasi eza mokolo monene pamba te le 10 septembre papa Kimbangu apesaki manaka ya mokili na manaka mokili wana apesa le 10 septembre pamba te bayaki kokanga ye le 12 septembre ndebo ezali mikolo moko ya motuya ndebo biso bankoko oyo tozali kolakisa bakoko na biso pamba te biso tozali bakitani ya bankoko na biso tozali bongo na ngomba oyo ya nzaya nti ntango babingomba na nzaya nti awa eyebani na kombo ya Afrique du Sud toza na ngomba oyo bato nyonso baotala na mokili bayaka koluka batala nde babengi yango Table Mountain na lingala ezali neti babingomba oyo eza neti mesa ngomba yango eza na basekele ebele ya mokili na biso bobosana te papa Kimbangu alobi Afrika lupango na ye Congo nde ndako na ye donc biso tolonga lupango ya tata na biso toye sikoyo na ngomba oyo mpona kosala misala oyo eza kolakisa manaka papa Kimbangu apesaki manaka wana oyo alobaki moinda akoma mondele akoma moinda manaka wana alobaki ete bakambi ya oyo bakokamba Congo na biso mpe Afrika mobimba nsima ya bonsomi bakosalelaka mindele me na suka nango bayindo bakokola na molimo oyo bakobenga lokota ya mpimbu maturité spirituelle bolimbisi maturité wana sikoyo ekomi me boyemoni bana ya papa Kimbangu bana ya bankoko ya bayindo batelemi ndeko toye awa elongo na bankoko na biso toali kokumisa kombo ya papa Kimbangu toali kokumisa milimo bakoko na biso bambasi nyonso tu ya mai ndomoni mai eza kokwea kuna bambasi ya mabele ya nkoto bisika mikwa ya bakoko na biso ezali mai wana bisika makila bakoko na biso eza koleka mopepe oyo nde milimo bakoko na biso ezali nzinganinga moto wana nde plasi milimo ngula ya bakoko na biso eza kolekana ndomoni toye na ndenge ya bankoko toye kozongisa masanzo neto ya bankoko mpe kotelemisa milimo pamba te tokomi na ntango moko ya motuya na mboka na biso mpe na Afrique mobimba nde bomikola lelo le 9 bana papa Kimbangu batengi babingo na biso ekoki ntango ekoki tozwa bokonzi na biso papa Kimbangu alobaki ekozwa mwa ntango molai ntango yango ekoki mayele si eye toyebi bambasi na biso banani bilima na biso banani nde totelemi awa elongo na bilima na biso
tozali kobelela mokili eza ya biso tozali kozwa yango na nguya papa kimbangu mokili mabayebi nde boye tolobi ke ntango na biso ekoki lelo le 9 nde boye na 9h kotanga manaka ya papa kimbangu oyo apesaka baki moindo akoma mondele akoma moindo ingeta totondi botondi na bakoko nyonso mpe balongo na lolenge bapesi biso makasi ya kokutana susu mokolo ya lelo nde na bokoko na biso ezalaka yambo ya koloba esengeli kobitalisa na ino eloba koko Timbu Mavinga biso obengami na kombo ya Mabungu wakala tobimeli na libota ya tata wakala Mabungu na luvila Kivimba kuna tozali bongo bana pamba te na epai na biso bakongo tolandaka epai ya bamama nde bongo na lisungi ya Nengwa Matami na Bitundu kuna biso tozali bongo bakonzi na luvila Kivimba nde bongo biso baete obengami na kombo ya Mabungu wakala tozali bankumu na luvila Kivimba nde bongo toye lisusu mokolo ya lelo ya le 9 na 9h ndenge kaka nkumu na biso bolombelo asili kotalisa le 9 na 9h so tolandeli bashifre toza na 9 oyo bato babengaka 666 babaloli yango na makambo oyo ya bango kasi makambo wana nyonso ezalaka ya biso nde na bongo toye kokumisa balongo mpe bongo kokumisa ye moko Fumutu-Mbangu mobikisi ya loposo moyindo mpe mobongisi ya mokili mobimba nde bongo pamba te maye oyo ekosala malobi le 10 le 11 le 12 na ndenge bakangaka Fumutu-Mbangu nde biso baye oyo bana na ye tozali awa na kati ya pesima na Cape Town nde esengaki fale tosangana awa na ngomba oyo monde entier bayaka na Afrique mpo bayaka kotala nde bongo biso baye banso oyo tobelaka Fumutu-Mbangu bana bilaka nde tosangani awa mpona kokumisa Fumutu-Mbangu na maye oyo nyonso oyo asalaki andimaki akaba mbeka mpona lobiko na biso bayindo nde bongo yango biso toye awa kokumisa Fumutu-Mbangu koyembela bankoko mpe balongo na maye nyonso oyo bango basala kati na biso nde balobi place nyonso bana bozali soki bokanisi ngai nazali mpona bino nde na bongo toye awa mpona kokumisa Fumutu-Mbangu na maye nyonso oyo ye asalaki mpona biso nde na bongo tokosukisa boye te po toyembela Fumutu-Mbangu mwa mokie na masa oyo asalaki mpona biso nde yango wana tokoyemba bana na ngai bosepela bana na ngai bosepela ngai Kimbangu mobikisi bana na ngai bosepela bana na ngai bosepela ngai Kimbangu mobikisi natinda maki na mokili mpona kobikisa loposo moyindo natinda maki na mokili mpona kobikisa loposo moyindo bana na ngai bosepela bana na ngai bosepela ngai Kimbangu mobikisi mokolo yango le 6 avril ngai Kimbangu natelemaki mpona koteya loposo moyindo bana na ngai bolanda ngai mokolo yango le 6 avril ngai Kimbangu natelemaki mpona koteya loposo moyindo bana na ngai bolanda ngai bana na ngai bosepela bana na ngai bosepela ngai Kimbangu mobikisi mokolo yango natelemaki mpona koteya loposo moyindo bato basobaka mwaki nguya oyo euti wapi mokolo yango natelemaki mpona koteya loposo moyindo
matondo bakamaki uya oyo euti wapi ngai bosepela banana ngai bosepela ngai kimbangu nobikisi banana ngai bosepela banana ngai bosepela ngai kimbangu nobikisi. Matondo mingi epai na bankoko baebanso bakolanda biso na mokolo mwa lelo ya bino koko Ntsumbu Mavinga oyo auti epai na tata Mavinga Mabiala na lovila ya Mankuku pe mama Binda Ntsumbu kuna na lovila ya Mtundikinduka epai tozali bakonzi kuna na Congo Central toye na mokolo mwa lelo liboso na etando na biso ya monke mpona kolakisa eteke epai na bankoko mokolo mwa lelo ezali mokolo monene mokolo ya le 9 mois 2018 nde biso bankoko ya munzayanti ya Cape Town oyo tobengi Afrique du Sud na mokolo mwa lelo tokutani likolo ya ngomba mpo eteke tovandela likambo oyo ya le 10 septembre ndenge kaka ezali pamba te le 10 septembre nde ezalaki mokolo oyo tata Kimbangu apesaki mbela ya elaka pai na biso bantu Kongo mpe bana ya bilaka donc mokolo wana ezalaki mokolo ya monene oyo mokolo oyo tata atikaki liloba ya nswa epai na bana nde lelo le 9 tokutani na bankoko tovandela yango na kati na kinkulu na biso mpo etike toyeba lolenge kani mokolo ya lobi ekozala mpamba te milimo ya bakoko na biso bazali na biso elongo nde tokutani awa na ngomba mpona kokumisa bakoko kosanzola bakoko kofongola ekuke oyo ya le 9 efongwama mpo tokanga misala ya 9 oyo ya molili ya monguna satana tofongola misala ya 9 ya bakoko na biso nde yango tomati na ngomba te kosangisa les 4 éléments de la nature nde bomoni toza na kati ya kosangisa bikelamu nyonso mai mazali awa mabanga ezali banzete ezali moto ezali mopepe ezali tosangisi bango mpo eteke basala bokasi na biso na losambo mpe loyembo oyo tokosala na mokolo mwa lelo tofongola ekuke oyo ya bakoko na biso nde yango tokutani awa bakoko banso tozali awa elongo tozali kopesa mbote bipai biso oyo bakolanda biso tika bozwa bambote ebele euti epai na bakoko na bino oyo ya Cape Town na Munzanti tika bozwa mbote na kimia ya Nzambe ya Mpungutulendo ya Mbanza Velela totondi pe botondi mingi na baebanso bazwi ngonga ya komata na ngomba pe baebanso pe bazwi ngonga te tika etike Nzambe bakoko asunga bango bipai bakutami nguya oyo biso tokozwa awa bango pe bazwa eteni na bango nde na mopepe ekotambola na kombo nani na kombo Nzambe bongolo meso mwene liloba ya Nzambe libongisi yo na bilaka liloba ya Nzambe libongisi yo na bilaka ekoya mvuluzi Kimbangu na nguya ya Nzambe bilembo ya mokili ekomonana mangomba ya mokili ekopanzana ekozongela Nzambe bakoko na yo kozala wape matondo